MDG TV, une chaîne ointe pour la cause de Christ. Mafuta ya sika, mafuta ya sika, mafuta ya sika. Mbote bandeko ba bolingo, certains vous allez très bien, moi je vais bien par la grâce de Dieu. Je crois boza au courant ya bondoki et a mélanger na buzoba, motema mabe, bosoto, mbindo, salite, nkele oyo tata oyo mokolo asali. Tata oyo azali pasteur na communauté ya message oyo tobenga ba branhamiste. Actuellement message to mpe bato ya message baza ya kokabwana par rapport ya situation to problème ya ndeko oyo. Misusu namoni na ba page Facebook, eza na ba page oyo eza ya ba branhamiste, misusu bakomi balobi mutu moko te aloba en mal de ce monsieur. Frère Branham alobaki boza na droit koloba mabe ya serviteur te, ata asali mabe to akwei. Kote mosusu balobi frère Branham aloba moto ya boye il faut kobengana ye na église. Tato asali nini? Ce monsieur a 59 ans. Et mwana bomona ya mwasi ya moke kozanga oyo Nzambe ayoka mawa. Basambela na église ya tata oyo. Na cadre ka ya lisungi, et ce monsieur a profité na faiblesse. Il fallait so pas foutre les classes, asungi soki na mbongo, soki ya frais, soki nini. Et asengi na mama ya mwana, mwana akende komona ye na bureau. Po tokata lisolo na mokuse. À chaque fois que la fille, la petite fille, en fait, elle est mineure, hein, la fille que vous voyez, elle a 15-16 ans, elle est mineure. À chaque fois, on se rendre dans le bureau à pasteur. Et azalaki vierge, ayebi mibali te. Le pasteur, on a pénétré mwana oyo. Asali mambo impoli, asali mambo ya papa na mama, asali mambo ya saleté. A menacé mwana, ayebisi ye ke soki ameki koloba akoboma ye. Et la fille a eu peur aussi. Nanga nafungola parenthèse, nameka koexpliquer bato ebele oyo bayebaka na bango civisme te, moralité te, loi te, parce que bakongolais ebele bazalaka ntina te, tellement mayele moke, réflexion dongi. Namonaka bato koblâmer bana mingi oyo bazalaka victime ya bave oyoka mwana mabe alobaki te. Pourquoi? Soki crime ya V ezalaka na date limite te ya poursuite to ya plainte, eza cause ya baconséquence na yango, ok? Surtout chez epa na bamineur to bana mike. Mondele aétudia psychologie ya mutu ya mwana, cerveau. Ayebi ke de 0 à 16 ans mwana azalaka manipulable, de 0 à 15 ans je crois mwana azalaka manipulable. Na 16 ans, na mboka naza, aza na droit ya parole, akoko se défendre. Mais na moins de 16 ans, donc soki par exemple azalaki consentante to hein, aza mwana mobali ya kobima na mokolo, ana droit ya parole ya kose défendre to akolobaki non, ezalaki V te. Mais na moins de 16 ans, na mboka naza, so osali mwana moke makambo oyo, ata asepelaki, alingaki to andimaki, ana droit parole to on va t'arrêter, parce que na âge wana azali manipulable. Effectivement, les enfants, c'est très facile ya komanipuler bango, surtout na babiloko ya mike mike. Ba jeux ya demo, ba cadeau, ba nini, azoyeba te. Nayebaka moko ba musicien na biso ya aza Brazzaville, Chancelier, son frère abanda koabuser to mpe kobima na mwana ya mwasi na ye na mboko. Le monsieur akima, akosala petit, abandi oyebisala petit ke non, nga naza copain na yo. Mwana mpe azwaki yango normal na ba 12, 13, 14. Ayebi kaka non, papa aza copain na nga, to basalaka makambo nyonso copain na copine basalaka. Ayebi na ye te, azomona yango normal. Ezaka moko ya baexemple. Donc les enfants, okomanipuler ye. Alors mwana oyo na kobanga abombaki nano, akoki koloba te mpo azobanga bakoboma ye. Yango bomoni ka ya ve soki porte plainte ata après 50 ans na mboka mondele, baconsidérer yango. E bakoko ebele na mboka bakotaka baboloko. Oyoka koko ya 80 ans batie na prison mpona nini? 60 ans pasa, bana koabuser nièce na ye, na koabuser mwana na ye bana. Mondele eza bongo. Il suffit kaka bamene baenquête, bapreuve ezala to basigne, on va t'arrêter. Et surtout soki eza babiloko moko moto moko te, moto aporte plainte, bakokanga yo. Donc bino bozala na habitude, mwana mabe, ntango tata na banda kosala bongo, mpona ya kofunda te te. Bana ya moko moko baza ya mayele to aza éveillé to Nzambe kaka asali en sorte que mwana wana aloba, mais bango nyonso te. Possibilité bakomanipuler ye ezali de façon kabomba secret wana, oyoka babebisi vie ya mwana. Mwana oyo na sixième fois, parce que à chaque fois anokende na bureau, tata oyo kosala mwana mambo asali te, aye koavouer pa mama na ye ke non, tala mama, pasteur asalaka ngai. Nde mama akoki yango te, bake porter plainte. Mais ya mawa na ya mpasi eza ke basignese mama oyo mokanda na soki bajuriste na bino ya mboka sans ke atanga, aza na droit kotanga yango. Bafini ye 10 000 $, akanga monoko. Et les sorciers ya pasteur batiki azonga na ndako, babengi yango liberté provisoire. Donc au fait bakati déjà makambo ke aza na ye libre, bakokanga na bango ye te. Liberté provisoire wana eza kaka bamasquer elobeli. E bozoluka Kongo ebonga na bato ya boye. Yango moni ata Fatshi achanger constitution, eh? Azwi 3 mandat, atati 100 ans, tant que système oyo eza na mboka, bato baza en place bakozala kaka, Congo eke nulle part, eofonce kaka. Eloko moko echanger te, eloko moko otikala kobonga te. Soki Fatshi azokanisaki mandat à vie nde motu ekosalaka mboka ebonga, ase détromper. Que des sorciers à la tête du pays et tous ces gens na logique baa bato kolongola longola na misala, kobandela nyonso ya zéro. Justice nde elevaka nation. Na Congo bakuluna baoboma bato, baye na ye asambi, abomi mutu. S'il vous plaît, un mois après boyoka bakangi bakuluna quelque part. Moto abomaki moto, basambisaki, bakangaki, aza parmi bango. Donc bafina ye kaniaka, batika na bango ye. Boluka mboka ebonga, ya pasi mpona mboka Congo. Ntango bazoyebisa bino ke bato bozobenga bapasteur, baserviteur de Dieu, baprophète, badadi, banini, bazalaka basali ya Nzambe te, bazalaka basali ya Satana, boya kofinga ngai. Bomoni moko bapreuve, parce que tata oyo ana mwasi na ndako, soki mwasi na akangela ye basizo, aza libre kolinga mwasi libanda ya mokolo, mais apréféré kaka ezwa mineur to mpe bana bato ya mike. Pourquoi? Bapratique occulte. Donc ndenge aza wana, destin ya mwana wana basi batroquer yango, virginité ya mwana ekei epa na occultiste. Donc mwana ndenge aza boye, eza mpasi mpo ase situer ato ase retrouver na vie na société, faut aleka badélivrance. Sikoyo le comble ya mabe likolo ya makambo nyonso ezaki na église ya tata oyo, bato bakolanda procès to mpe balandaki to mpe bayoki to mpe bayebi, mais bakocontinuer kokende église oyo. Motuna ezali, eloko nini ezosalaki malgré kindoki ya boye bato bacontinuer kokende? Parce que na bacommentaire namoni bato balobi ke eza cope na ye ya banda kala. Donc ce qui veut dire asalaka na yango. Basoupçon ebima déjà na babana misusu, eleka nango e bato bamona, bayoka, bakontinue kokende na église yango. C'est compliqué, hein? Il est écrit: sortez du milieu des. C'est triste, c'est vraiment triste et regrettable. Et en fait, bon, nayebi te soki mpe eza kaka envoûtement. J'ai fait un constat, surtout na mambo etali baéglise na bapasteur. Et il y a des gens oyo non seulement bakóma bafanatique to mpe bafanakwiti ndenge tolobaka, mais c'est comme si on dirait babebisa bango mitu. Ouais, bapasteur babebisi bato ebele mitu, babebisi bato ebele mitu. Nazomona bapublication ya babi ebele, hein? Ya basoi-disant serviteur de Dieu. E bato bazoya kodéfendre du genre ke boza na droit te ya koexpose mabe ya mosala ya Nzambe. Et pourtant, ce que ces gens font eza preuve oyo ezolakisa ke baza baserviteur de Dieu te, parce que un chrétien, un enfant de Dieu, un homme de Dieu, ata soki akokweya, ata soki akoki kobronche ndenge Bible elobi, il y a des choses ke akosala te. Eza na bamabe oyo akokóma na niveau akosala yango te. Neti tata Salem oyo, pasteur oyo soki ya Tabernacle, abize na mwana bato ya moke. Nayebi te bato bazodefendre, nayebi ke bato bapratique to mpe ya bakisi lokola ye baza na kati oyo baodefendre ye, mais bato mosusu nayebi te so bazocomprendre ke il ne s'agit pas d'une faiblesse ou encore d'un péché ordinaire, mais d'une abomination. C'est un occultiste oyo aza koutilize baora ya bana ya bato, akobebisa bavie ya bana ya bato. Eza mawa mpe mpasi komona bato koya kodefendre bato motindo boye. C'est compliqué. Au fait, bapasteur babebisi bato ebele mitu, babebisi bato ebele mitu. Fa nasala dimanche video ya pasteur moko, mais nakozongisa yango toujours, je crois peut-être dimanche prochain. Akufeli na hôtel, s'il vous plaît. E moto apublie yango, c'est aussi un chrétien, apublie mpona koavertir bato basala très attention, bao bakotambola mabe, parce que nyonso tosalaka, baconséquence nango ezalaka. Ya na bato mosusu, ce n'est pas ke akwei, mais avivaka vie ya mabe et c'est tellement dangereux, surtout lorsqu'on se dit chrétien. Et le frère atie eloko wana na publication wana juste po ameka kobenda bato matoi, mais je vu des chrétiens se fâcher na bacommentaire que pourquoi tu as publié, tu ne devais pas publier, parce que c'était un pasteur. En fait, mito ya bato wana baproblème. Paul azoloba: ceux qui pèchent, reprends-les en public afin que les autres aussi approuvent de la crainte. Donc ce qui veut dire, ya na bato mosusu, mabe na bango fo ezala exposé mpona bato misusu babanga. Eza mawa, eza mpasi. Des fois naosila na mayele, mais bon, Nzambe asunga biso, eh. Nzambe asunga biso franchement. Niveau bamambo ezokendele, c'est compliqué, c'est vraiment compliqué. Que Dieu nous aide. Naloba na bato awa juste après liwa ya mama Blanche ke niveau Nzambe akoexpose basoi-disant serviteur de Dieu, babiloko neti ya baboye. Il est marié à la maison, mais mosala na ye kobimaka na bana bato ya mike ya baminere. E bato ole bacomprendre que non, c'est de la magie. Non, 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 baza kodefendre moto ya boye en disant ke namoni mosu akomi kuna oyo na nasumuka ata tombola mosapi likolo. Eza lisumu te wana, eza abomination. Lisumu eza eloko mosusu, abomination eza mosusu. E baabominable bakomona Nzambe te. Que Dieu nous aide. Ezosala mpasi, mais bon, que voulez-vous? Mokili oyo compliqué. Mais bizarrement, omona bato na bacommentaire baya kofinga. Namoni mwana mwasi moko asali, tala poste monene atindeli Israel Mutombo, apublie ke non, Israel avant ya koexposa biloko mosusu, il faut asukaka nango en privé. Ye asi asolaki na mama mwana wana, pourquoi aya koexpose pasteur? Et pourtant ye mpe aza moto ya message. Donc il faut mona mpenza mitu ya bato eza na baproblème sérieux, mitu ya bato ekoti mpenza pc, c'est compliqué. Eya mawa, eza mpasi. Que Dieu nous aide. Nzambe vraiment okama. Et le pasteur a avoué, hein? Il a reconnu que asimbaki mwana na tribunal, asimbaki mwana, mais batiki na bango, azongi nde na ndako, azongi na ye ya ndako, vie ezocontinuer nango, église mpe azocontinuer kokende koteya bato, mpe bazocontinuer koya kolanda mateya. Nayebi te Nzambe faut aloba ndenge nini. Faut Nzambe afungola mapata, akita physiquement, bato bamonake Nzambe azoloba. Nzambe faut aloba ndenge nini, bandeko, mpo bino mpenza bocomprendre, mpo bino bofungwama miso, mpo bino bobima na kati ya Jésus? Oh my God, oyo faut olukela yango kombo mosusu, eza envoûtement so te. Oyo faut olukela yango kombo mosusu. Moi personnellement nazoyeba te. Wana ata biso tosala bavideo ya boye, bapasteur wana bazoseka, baoloba mpenza mama mosala mpunda tika, tosi tokanga bango mayele, baosala eloko te, bataba na biso. Pitié Seigneur, pitié. Je vis le Seigneur assis sur un trône très élevé, et les pans de sa robe remplissent les temples. Des séraphins s'étenaient au-dessus de lui et criaient l'un à l'autre, disaient: Saint, Saint, Saint est l'Éternel des armées. Toute la terre est pleine de sa gloire. Dans les cieux des cieux, là où vivent les rois, il y a des créatures qui l'adorent et les louent. Dans les lieux célestes, là où règne mon roi, il y a des anges qui chantent jour et nuit sa gloire. Les 24 vieillards et les quatre êtres vivants, ensemble avec les anges, chantent ensemble en air. Ils ont réussi l'homme d'adorer les rois, car il est l'unique et le seul vrai Dieu. Seigneur, reçois favorablement les paroles de ma bouche, car les portes furent ébranlées dans leur fondement par la voix qui retentissait, et la maison s'était remplie de fumée. Glorifie-toi. Dans les cieux, sur la terre, même sous la terre, toute langue confesse que Jésus est Seigneur, car il est élevé au-dessus de toutes choses, et son nom est au-dessus de tout nom, Jésus. Je m'avance devant toi, oh mon Dieu, mon roi, unissant ma voix avec ceux des anges, en jetant nos couronnes et des coupes pleines de parfums odoriférants, nous rendons gloire. Ouh, gloire, gloire à Jésus, notre roi. Gloire, ah, gloire. Chantons gloire à Jésus. Gloire, notre Seigneur. Gloire, plus haut des cieux. Il est bon d'annoncer les matins ta bonté. Voici mon sacrifice, la louange de ma bouche, les fruits de mes lèvres qui confessent ton nom. Dans ta face que mille ailleurs, car tu es mon soleil, mon bouclier, ma tour forte. Tu me donnes la force du bif, tu m'arroses d'une huile fraîche. On ne se plaît à contempler mes ennemis grâce à toi. Je prospère dans tes parvis, je porte des fruits, même dans ma vieillesse, plein de sève verdoyant, comme le palmier, les justes croissent et s'élèvent comme les cèdres du Liban planté dans les jardins de Dieu. Dieu des vengeances s'élève pour venger mes ennemis. Il mettra la fin à la malice de leurs œuvres, car il est le Tout-Puissant, l'Éternel des armées, El Shaddai, Adonai, El Elyon, Sabaoth.